Kotala taille ya Mado yo boma ye. Po yo oza nani? Soki mwasi ayebi soki nayoki yo bien te, eza mabe. Mais kasi okende recourir na ba produit wana. Nga mpe na mwana mobali. Nakutana mpe na ba cas. Nakutana na ba cas. Tozosolola. Tozosolola. Esi arrive oyo omela mwa eloko moko ntango mosusu okende match. Soki oza na besoin nzoto ozala mokolo mopikiliki, tala produit yango. Kaka sikoyo mobali moko boye ozele peut-être na chambre, omoni mobali moko aye ayebi so nameli robot, intention no ezani mama moral ekwei ti. Donc ndeko na nga mobali, ndeko na nga mwasi, soki mokongo ezokata na yo, eza hémorroïde, tala zinimisi mpo nga esoigne ngai. Soki oza besoin boma ya Mado, va te faire soigner. Voilà, va te faire soigner. Tala nzoto na yo, est ce que naza problème nini? Monganga azali. Avant nabota nayaki nzoto mokie. Na bassin mpe ezalaka mokie? Oui, bassin ezalaki te, ezalaki te. Bassin ezalaki te. Genre ya bafille bazala libumu monene, nzoto mikie. Nasalaka juste produit ya mama na Docteur, produit oni? Diazolex pomade. Diazolex. Ouais. Tant tosokolaka, tose kotisa mwa mosapi bo excuse, ocomprendre ke kisi esala, parce que soki biso na nsima kuna efongwami, nyonso efongwamaka, efongwami na nsima, efongwami liboso. Alors ntango nabakaki kisi oyo ekangi nga na nsima, ekangi mpe kaka liboso. Nasalela yango na libumu, naosalela yango mpe na bafesse. En tout cas vraiment ezotenir bafesse na nga, ezala ya bafesse agitation te, donc ezala petepete te, eza pena bien. So papa mpe asimbi, aosentir pena ke naza très à l'aise. Donc na sens wana yango omoni yango ezala makasi. Oyo yaye ezalaka bien, eza lokola basala te, nga basala te. Donc baproduit nasalelaka eza ya mama. BBL te? Te, BBL te. Eh, munwe! Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko, night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, première rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font 2 fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Au Tirtembe, au Moniango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura. Franck Stemay. Bonjour, bienvenue sur la Voix du Peuple et Africa Info. Vous le remarquez déjà, je suis ici, bien sûr, avec euh, Vincent Chilouisi. C'est avec lui qu'on va co-animer, bien sûr, cet entretien spécial avec les artistes, mais aussi nous avons la présence, bien sûr, d'un corps médical. Restez branchés. Vincent Chilouisi, bonjour. Bonjour Franck Stemaï, bonjour euh, à tous nos abonnés, Afrique Info et la Voix du Peuple. Et bonjour à nos invités, Mama Pichou Tonele, euh, Lava Leader. Bonjour. Et Karine Yamado. Voilà. Merci. Mathieu, la première question. voilà ndenge kaka yo koloba tout à l'heure awa ke toyambi baartiste minene ya mboka na biso leader lava karine yamado et puis mama pichu tonele mais nangi nabana na leader lava mm. boni santé et puis bamakambo to en général en tout cas santé eza kitoko mpenza tulise na mais santé eza kitoko mm. makambo nyonso en général mpe eza kitoko mm. mama pichu tondele santé kitoko nasepeli nde namoni biso nyonso naza mhm. esengo donc tout va bien bon séjour hein? merci beaucoup boni basango ya crmta crmta ezomarche bien tozobundabunda malgré badifficulté ya parci par là ezangaka te mais on résiste tozokende bien tozobunda recherche ezocontinue donc euh, ça va. Voilà, Karine Amado, santé, ça va En tout cas, vraiment, euh, Franck Stemaï, merci beaucoup pour la mm -hmm. parole. Euh, Vincent Toulouse aussi. Mm -hmm. euh, donc, euh, merci na bato nyonso bozolanda biso. Nga na sepeli makasi. Lelo nde na se retrouver sous na bino na plateau. Mm -hmm. Et ça linga vraiment bien makasi. En tout cas, vraiment, santé eza bien. Toza bien makasi. Mais lelo toye na casquette ya ba artiste te. Oui. Toye lokola bato simple. Hein. Avant tokoma wana chaîne. Ozokende bien. Namoni mikolo bapesa sika. Vraiment te mikolo oyo bon mosala mosusu osala yango en fonction ya mbongo. Donc soki naosala te c'est parce que entrée eza te. Oh. C'est un peu ça. Ah, tikolo baboyeko. Je te jure. yebisa bango yebisa bango nayebisi bango bayoki bafanatike oyo balingaka mosala osala bafana oyo balingaka mosala Karine ya Mado j'espère que je suis na kati ya naza na kati ya site ya 27 Toulouse et puis ya Franck Stemay nayebi ke bokoyoka mhm. donc boyoka ke mikolo sponsor ya kosponsorize mosala na nga lokola artiste aza te yango nazo travailler te donc merci beaucoup na bino ba pièce eza nango soki mbongo emonani eh, soki mbongo emonani tosali mosala ozokomakoma déjà eza déjà wana okerataka te lava leader okima tv mpo wana nazongela wana mwa moke parce que lava aza motu moko très réservé alors que balingaka ye mingi pourquoi olingaka tv te lava euh, merci na frank stemay mpo na motuna na yo mm. omoni tv ezalaka mbeli ya mino mibale tv il faut oyeba koloba mpo oza likambo ya koloba soki oza likambo ya koloba te olingi koleka na televizio okomema ngambo eh, na kongo komema ngambo donc yango omonaka réserve mpo nazalati azoloba boye akobosanaka duchesse amemela ngambo na plateau na ye eh, okomema ngambo alobi na ye likambo kaka me eh, ebebisa ye ngambo boloko na kati toza ya mama docteur awa okomema ti na boloko yango omona ezalaka mingi réserve hmm. si j'ai à parler nayaka nalobi hmm. soki eza te je me tais hmm. eh, naloba te naboyi nakoma na lobwako alors Vincent tobengisi baartiste hmm. justement parce que euh, tobosanaka totikala kaka na monde ya art alors que environnement na biso apena baproblème ebele bajeune tozomona nde bazomela biloko ya makasi totondisi ba ba expatrié na mboka bazosalela biso masanga makasi baproduit ya ndenge na ndenge tozomona ba jeune fille na ba jeune garçon ndenge bao se lancer na biloko wana justement mpona koluka sexualité moko épanouie mm. alors que eza ba erreur grave mm. raison pour laquelle tosalaki invitation na bandeko na biso baartiste voilà mais ngai na kopréféré avant tokɔta sujet yango tobengisaki mama pichu mpe azali euh, na domaine médical très bien mais ye tobengisi ye fo mosusu mpe badécouvrir ye eza na bamosusu bayebi ye te mbala mosusu bamona ye mm. eh, mama pichu tonele soki okoyebisa biso ozali nani epuis ozosala nini na kati ya mboka ko mosala merci Vincent pour la parole euh, mama pichu tondele aza mama na bino yaya na bino leki na bino euh, mwana na bino naza pharmacienne ya formation nazo evre na laboratoire crmta oyo eyebani na nkombo ya laboratoire mmcine Euh, tozokitana na mosala ya papa papa azalaki pharmacien asali laboratoire asali bakisi aforme euh, euh, ngai et puis tokomi sikoyo koassure ko relève donc euh, laboratoire crmta eza centre de recherche de médicaments traditionnels amélioré tobandaka tosalaka bakisi à partir ya banzete na biso ya bokoko baplante médicinale oyo tobengi na français baphytomédicament mpe. Donc naza nasali baformation mwa ebele. Nasali mwa formation comme opérateur équipement production, nasali mwa spécialisation na préparation bacosmétique thérapeutique naturelle, nayekoli mpe mwa misala ebele ebele ya mike. Naza coiffeuse, naza esthéticienne, naza pharmacienne. Donc naza mama ya bana, naza naza mwasi ya libala, na bala, nabota mpe. Donc s'il faut na se présenter. Mais sikoyo na oyo etali CRMT ya kuna, bozosalela biso bakisi nini oyo bandeko bakoko koyeba mpo ekokosunga bango peut-être na bakaya oyo baza na mwa maladie, tout ça? Na CRMTA toza vraiment na bakisi ebele. Pour la petite histoire, papa atikaki bakisi 4. Mais ya misine oyo eza produit phare na biso, traitement nango eza badiarrhée, baamibe, balevure, et puis eza anti-poison. En tout cas mikolo oyo tozosalela yango plus mpona indication wana. Toza na diazostimule oyo eza kisi. Limbisa, anti-poison na motu nana ameli poison te to na motu asi ameli poison? Dans les deux cas. Moto asi ameli poison, ezoneutraliser poison wana. En fait, na terme scientifique na koloba, eza adsorbant, elongolaka poison na kati ya circulation, na kati ya makila, ememi yango na niveau ya bamuscle, eneutraliser yango. E na cas mpe ke moto akoki komela yango mpe au cas où aza empoisonné, ekoneutraliser yango mpe. Donc c'est dans les deux cas. Toza na kisi ya mibale oyo papa asalaki, diazostimule, oyo eza stimulant sexuel, ezotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle epa mobali. Nakokotanga éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, perte ya libido, stérilité secondaire epa mwasi na mobali. Epa basi, ezotraite frigidité na côté sexuel. Donc bacouple ebele oyo baza na problème ya kobota, tozoaide bango na kisi wana diazostimule comprimé. Et puis nga naye kosala zingenalis suppositoire, oyo eza kisi na biso ya hémorroïde, ezotraite bahémorroïde sous ses deux formes, externe na interne. Et puis epa basi, ezorégulariser bacycle na bango, ezodébouche batrompe. Epa mibali, eza na effet aphrodisiaque mpe. Donc mobali oyo abeli hémorroïde, azalaka na mwa problème ya faiblesse, zingenalis suppo azopesa ye mpe makasi, en association na diazostimule nde topesaka yango. Tosali, nasali kisi ya diabète, diabewine, oyo ezotraite diabète ya le deux type, type 1, type 2. Ezotraite mpe baproblème ya bainsuffisance rénale, ezotraite bamaladie ya prostate, parce que na banzete na biso ya bokoko, okomona nzete moko eza na ba effet ebele quoi, baindication ebele. Voilà pourquoi ozomona litanie ya banini. Tosali docteur Maxon, oyo eza tisane na biso, ezotraite bamyome, bafibrome, bakyste ovarien, ezoréchauffe utérus ya mwasi. Et puis naye kosala cosmétique à partir ya banzete na biso. Toza na d'ici collagène oyo ezotraite batache, batampon, baride, ezorégénérer loposo. Toza na d'ici réparatrice oyo ezorépare mpe loposo, ezotraite babouton. Toza na d'ici cheveux oyo ezobongisa suki ya mwasi. Donc toza na crème na biso borex oyo ezobongisa système ya bapapa. Donc CRMTA, d'une manière brève, aza na baproduit ebele oyo totie sur le marché, mais tosalaka mpe bapréparation oyo tobengaka personnalisé, ke moto apose problème na ye, aza na malade ya mpese par exemple, tokosalela kisi, totraite ye. Toza na menga anti-anémique na biso oyo vraiment sikoyo bango mosalela yango na gratuité ya maternité ndeti na Congo awa. Libanda na cas ya baautisme, badémence, ezosunga makasi. Donc CRMTA eza centre de recherche, toza ouvert na barecherche, totravaillera mpe en collaboration na batradi thérapeute oyo azaki aza na nzete na ye, ayebi indication nango. Tokokosala baétude scientifique koaide ye. Soki toyokani, peut-être tokokobimisa yango mpe sous forme ya kisi, et puis ye aza bapourcentage na ye. Très bien. En fait, c'est ça. Alors topesi docteur Maxon mbote ebele aotala biso. Docteur? Oui. Tozwa mwa temps moke. Nalandaki émission ya Le Débat na Top Congo. Napesi Thierry Kambuni mbote, aotala biso na Belgique. Ndeko moko abengi, alobi ke depuis la mort de papa Ntondele, en tout cas centre ekufa, bana batikala kosala désordre, balia mbongo, bakoka kosala eloko te, recherche moko te. Yo oye na Kinshasa, na profite na to na motuna wana, ekufa To évolution en centre ezali ndenge nini? Bino moko bozomona, nayebi te si mpona répondre mpa na question wana, mais par respect na yo, Frank Sema, na répondre. Papa atikaki 4 produits sur le marché: meyamicine, diazostimil, zinginalis na sensifos, kisi oyo ya malaria. Ngai na ye, après baétude natanga awa na université ya Kinshasa, nasilisi pharmacie awa na Brazzaville, nasali DEA na transformation des agro-ressources. Na Canada nakesala baformation nyonso oyo nayebisi bino. E baformation wana epermettre ke tobimisa bakisi nyonso oyo. Donc CRMTA ezocontinue kosala, tosali koleka kutu oyo papa atikaki. Donc centre ezocontinue kosala, tozobunda. Bien sûr, il y a des difficultés par-ci par-là, mais dans la mesure du possible tozobunda, effort na biso yango. E papa atiki 500 formules. 500? 500 formules. Parce que biso facilité tozwaki, grand-mère na biso azalaki tradithérapeute, donc ayebaki déjà banzete, azakosalela banzete wana. Et puis papa aétudie yango sikoyo scientifiquement. Biso mpe tokokontinue kosala baétude nango. Donc tozobimisa yango malembe malembe. Tozala subventionné te par l'État jusque là. Na peut-être na émission na bino mpe, l'État akoki koyoka, atya biso maboko mpo tobimisa bakisi nyonso wana oyo ekosala en sorte que population na biso ezoconsommer kaka bakisi oyo esalami na banzete na biso. Alors, na 500 formules, vous exportez déjà combien? Na 500 formules, c'est juste 11, hein, si mpona nano. Donc 11 kaka nde ebimi jusque là. 500 formes na baproblème ya cancer, totraitaka yango. Tout type ya cancer tozotraite. Ah bon? Oui, banzete ezali, parce que papa, eloko asalaki, mama na ye soki apesi ye nzete, nzete oyo etraitaka maladi boye, biso en tant que scientifique tovérifie bainformation ethnobotanique nango, tosali recherche, totali na littérature, esali boyeboye, tosali baétude nango ya toxicité, parce que kisi okoki kobimisa yango boye te. Avant, tradithérapeute asalaka ne akosala kisi, ozomela yango, problème eza te, mais à la longue ekokocréer le problème. Mais biso en tant que bascientifique, bapharmacien, avant tobimisa kisi boye, tosalaka no étude nango ya toxicité. Tokendaka mingi na INRB, centre na biso ya INRB, et puis libanda na université ya Montréal. Étude wana soki esalami, edétermine ke kisi eza toxique te, nde tocontinue barecherche mpo tobimisa yango. Alors papa asalaki nini? Na chaque plante, mama na ye soki apesi ye indication, akomi, aconstitue oyo tobengaka herbier. Donc atie likasa, aidentifie, akomi baindication nango nyonso tututututu, abombi, atie racine, aidentifie, akomi. Donc biso sikoyo tosalaka, oke kaka na herbarium, soki olingi osala étude, totali. Bon, sikoyo problème nini yango ezodéranger population? Hémorroïde, nazopesa exemple. Hémorroïde eza problème sérieux, etouche bato na Kinshasa, partout à travers le monde. Tozwi plante oyo ezalaki destiné na étude ya hémorroïde, tobandi kotanga, kosalela yango ti tobimisi kisi. Donc c'est comme ça qu'on fonctionne. Et puis mpona kobimisa kisi boye, na répétaka yango toujours na émission ya Vincent na ya Stemai, ezalaka te ke lokola gâteau, ozwi farine na nini, osangisi, osali kisi. Non, baétude eprenaka biso vraiment baannée, ekozwa 5 ans bozo étudie kaka plante wana ti boke ebimisa kisi, ekóma na forme. Donc c'est ça. Mais ntango olobi ke Menga ekoti na programme ya gratuité ya maternité? Menga tozo ekoti nanu te, bazosalela yango, tozonégocie mpo ekota. Nalingi à travers mpe émission oyo, et parce que sauver ba vie ebele, hein? Parce que ko mwasi laka azokende kobota, aza entre la vie et la mort. Baka banémie ezali, banini, bazoutiliser plus Menga oyo. Nga na kosala témoignage ya Menga, parce que moni mosala biso tosalaka oyo ezalaka aire moko, omona mwa mémoire ese lokola kolemba. En tout cas, j'ai appliqué ça, namona vraiment que edanga makasi. Très bon témoignage. Edaka surtout osalaki trop cerveau mpena, osanti mwa mémoire ezosala mwa mobulu, soki omeli yango, en tout cas eza mpena bien. Très bien. Asalela. Merci beaucoup, Vincent. Mama Karine Yamado, artiste, artiste na biso, lelo tobi toyambi lelo na po ya Congolais, Congolais nyonso toloba. Me ngai lelo nangaki nasola na likambo ya taille na yo. Okolimbisa nga na kota mpe mwa vie privée na yo, parce que lelo okomi okoma référence ya basi ya oyo baza na c'est-à-dire bassin ya monene. Bato to ezalaka bassin lokola ya Mado, koma kutu aza na ya Mado. Sikoyo bafille mingi bakoma so bamoni yo. Souci na ye ata ekoma lokola ya Mado te mais ekoma ata kati kati. Baza kotiaka bitiaka tcha. Bichacha mpo kaka ye evimba. Sikoyo lelo nalingi mpena yo moko osala biso opesa biso exclusivité. O expliquer biso obotama boye obakaka eloko to eloko nini esala ke ozala na taille oyo. Wow, mm. merci beaucoup. Euh, je pense que bato bazolanda biso bayebi mm. nga vraiment. Donc naye nanu mm. na mosala oyo naza na mwa moke eh, nazo évoluer malembe malembe ti na ndenge nakomi lelo. Mm. Donc je pense que euh, namela bimelamela te. Mais nzoto il faut toujours ko entretenir yango. Okozala oza monene, bato mosusu azalaka aza monene moko ya olembalemba. Bato mosusu aza komona ana monene moko boye amela mela ba biloko et tout. Maman azo expliquer biso que eh, kosala biloko eza naturel, c'est bien bon parce que ezalaka vraiment na ba conséquences te. Et puis je ne pense pas que na kati ya bakisi oyo ba conséquences ezali. Toujours faut oyeba ndenge ya ko entretenir yango. Bo excuser biso tozala un peu moins vulgaire mm, parce mm, que mm. ezosenga tozala bongo lelo parce que faut to expliquer. Ouais. Rfi oza na bassin bamosusu tosalelaka bagaine banini etout me ngai alatela yango gaine te juste naza na pomade ya mama songa na ngai nabana nao na origine na yo origine euta wapi depuis ozala mwana mokie obotama bongo to ah, événement moko eyaka échange oma moko nzoto événement na ngai eya heure nabotaki ntango ozalaki nao avant obota ozalaki nao mokie avant nabota nayaki nzoto mokie na bassin mpe ezalaka mokie oui bassin ezalaki te ezalaki te Bassin ezalaki te. Genre ba fille bazala libumu munene, nzoto mikie. Nga akola bongo. Siko tango nakomi na zemi, zemi ekokisi ba 2 mois et puis bassin bandi ofongwama libumu ezosila, nzoto ezoya munene. Ah bon? Ya bongo. To zemi moto echange forme. Zemi nde change na forme. Ba photo ba photo eza oyo ah, tango ozalaka na mukie. Ya bomwana, eh. je ne pense pas. Ah. Ozalaka bassin ezalaki te ozalaki tout droit munene naka hmm. tout droit na na bassin ngo nde yaka bato mosusu oyo na ozala munene nga hmm. azala bongo te donc bato kutu bandaka nso ndire naka na problème na libumu eh, donc bassin batama na libumu bassin ezalaki na donc c'est un peu ça mais pour moi c'est plus eza naturel mais ntango oboti maboko bassin ngo ye na boti bassin ye alors mpona entretenir yango evanda boye eza te asala bbl boye boye nga asala te hmm. nasalaka juste produit ya mama namoni yango diazolex ouais ah, ah bon? Nasalelaka yango napakola yango mpona koentretenir yango ekita te hmm. eh, arrivaka un moment toza basi omona tosalelaka mpenza su mingi basu te mpo etumbaka biso hmm. alors toma préféré mingi bacycliste mais mpo oentretenir yango ebeba te ekoma ya kodendadenda te produit mo eza awa namoni yango te lelo naza nango na ndako yango na mm. utilisaka docteur produit oni diazolex euh, pomade diazolex ouais. oh d'accord oko expliquer biso moke diazolex en fait eza nini diazolex eza pomade anti douleur mm. mais eza na ba effet tellement ebele ezo traiter euh, ba douleur tout type de douleur mais ezo raffermir pe euh, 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 nzoto ya bato mm -hmm. oleke ndenge a expliquer que nzoto ezalaka soki oza monene elenga lenga lenga ezo raffermir yango ezokontisa libumu euh, baka odeme makolo kovimba bagenou rhumatisme ezotraite yango euh, na cas ya rhume ya grippe okosalela yango tosalelaki yango na période ya corona mm. eza vraiment produit moko eza na bavertu ebele yango yango karine azosalela esungaka nga esalaki na entretenir taille na nga eh, donc mikolo mama ya explike nga tokosala yango mpe na libumu akomomekameka mpe na libumu je pense que nasali ya bavideo mo olobi me nalongolaki yango parce que mm. bato balobaki etu libumu na bato baloba libumu no oza monene mais eza makasi oui parce que na utilisaka produit wana Diazolex. Euh, Diazolex. Diazolex. Yango na utilisaka napakolaka na libumu nalata gain nalata te je suis très à l'aise okay. esengaka kaka na bomwasi faut toujours koentretenir donc karine amado abaka te te nga abaka te nabaka te namela bimelamela te omela vitamine moko boye osala boye folala mingi mpo nga asala mambo wana te nga afongwama eyaka naturellement parce que eza eza taille na nga donc c'est un peu ça alors lava leader toyeba na yo euh, olimbisa biso mwa moke par rapport baquestion totuna yo euh, c'est très important koyamba bino mpo boza bato oyo bato balingaka mm. par rapport ya mosala bino bosalelaka biso ya conseil lelo mpe émission toprofite na ya théâtre te mais ezali émission toprofite na baartiste oyo bato balingaka toza na sujet todevelopaki na ebandeli ya problème oyo bagarçon baza koutiliser baproduit ya ndenge na ndenge ya komela, ya kopakola, justement mpona koprouver, je crois, une jeune fille akutani na nzela oyo olobi boye, tout ça, ye faut azala l'homme le plus fort du monde. Oza quand même au courant ya baproblème nyonso wana, Lava, tu te Si. dis quoi? Si, naza au courant po parce que omoni lelo oyo nakanti tozo kovivre, tozovivre esika mona population, biso mpe to bapopulation. Mais oyo tozomona, tozomeka koloba, mais peut-être bato bazo comprendre te. Ozokomona moto okende na bar, avandi na bar, bapere ya makwaro baleka na mokwara, bazalaka na baétablissement na maboko abiso moni oyo na oyo na oyo. Soki osangisi yango, obomi ye. Kotala taya ya mado, yo boma ye mpo yo oza nani? Papa wana ya makwara ayebi soki soki ozwi oyo na oyo na oyo nde okoboma ye. Motu na aboma moto azalaka te, mais moto azongaka pa bango na moto azongaka pa na ye. Ntango ozongi pa na yo, yo sikoyo oza na baconséquence, il faut ozela. Mpo omelaki biloko. Ah, oza baconséquence, il faut ozela mpo omelaki biloko. Biloko omelaki, oyebi dose nango te. Très bien. Oyebi te esali yo nini na cerveau, oyebi te esali yo nini na bamuscle, esali yo nini na cœur, na foie, na estomac, na intestin, même na Ba-rein. barein, oyebi te, parce que y a des conséquences qui en découlent. Ntango ozo koprendre babiloko, ozoyeba banini, badimension ya dose nango te. Ozo komona. Esi arrive oyo omela mwa eloko moko, ntango mosusu Te. okende match, Te. olobi te En tout mikolo cas, lelo nalamuki nakokosa bien yo te, te. Nakokosa nabakisa yo mwa te. oyo. Testament, nga nakosa yo te, nga aza moto ya bosolo, yango naliaka mingi solo. Ah. Donc na bojeunesse na ngai ya makasi, ya bojeunesse na ngai makasi, ba 18 ans, 18 ans, 20 ans, namelaka kisi moko ya pharmacie. Bayebisaka ngai, bomoni kaka nde tovandaka ti babi a te, moi soki omeli oyo, en tout cas soki oza jeune boye. Badocteur ya nzela. Badocteur ya nzela, bavie quartier, soki omeli kaka oyo, obomi ye. Papa, nake nasombi, nameli kiu, tokoma ti na hotel. Bolimbisaka. Tokei, ya lisolo. Ntango tokomi ti na hotel, réaction ata moko te. Ngai na bandi olela. Eh, Nzambe na ngai. Eh, ngai nakomi stérile. Mwasi bazongaka na ye te, azongi ngai mpe mpa na biso ye nake. Tala koma heure na mata mpe nalala boye, ba je baby. Eréagir. Sikoyo naza na 22, 21 na 22 ans. Mwa mwasi okende kolukila heure bwana 0 heure, sikoyo mpe biso bakureyaka mapanga ndambu ndambu, lupanga na courant, lupanga na courant te, lupanga courant, lupanga na courant te. Sikoyo okeluka mwa mwasi, okelukila nzete lupango na nzete lupango esangana na balabala. Sikoyo leka oyoka kosoi, okelukila. Boseka te, bandeko na ngai. Donc nalapa na lelo, nakesukula ma pio na butu na elanga. Ya sala lele pala bango, moto ofala oboma. Eh! Nga na lelo, na lelo nalati solution mpe eza te. Donc nake nasukula ma pio ti donc ntongo etali nanga boye nde nalapa vie nanga mobimba. Lokola nga nalapa, bandeko botanga, bana mibali bolapa. Soki oza na besoin nzoto ozala bokolo mopikiliki, tala produit yango CRTM. CRMTA, diazostimile na zinginalisi. Zinginalisi, nakopesa yo témoignage ya zinginalisi. En tout cas bolimisa bandeko na nsima, nalakisa bino mpo ngai na koloba avec preuve. Zinginalisi sipo oyo, en tout cas taka ndenge asaka théâtre, bambango na kino, bamire na mataka. Oyebi ke parfois soki na ndako nzoto elembi, nzoto elembi, mokongo ekatani, mais solution eza te. Oteta moni soki ozwi boye, batutilo banini boye. Ah te, jour nazwa kaka zinginalise oyo, sipo oyo, disipo, papa, natiaka na frigo, ezongo malili, nabaki ntongo, nabaki poko, kaka na deuxième jour un changement radical nabi total, tabi radical mpo koya su te. Donc kisi oyo nde ede nga, ede ngai, ede ngai, zinginalise ede ngai. Donc ndeko na nga mobali, ndeko na nga mwasi, soki mokongo ezokata na yo, eza hémorroïde, ta zinginalise mpo nga esoigne ngai. En fait, kisi yango eza vraiment na batémoignage, eza mpe na témoigne. Heure tosalaki pub na maman, heure apesi nga yango e. Nazalaki na kodute nga, ah, est-ce que kisi yango ekosala et tout. Mais heure nakomi na ndako, bosi biso toza bato ya minene. Hein? Kopete ezalaka mwa mingi. Moke moke opete, moke moke opete, omona na Nice ezosala neti mokusa et tout. Je me suis posé de question, ah, esanga boye po naluka makasi ya tomate, nasala nde nasalaka to te. Na se souvenir nga bien na ba kisi, ba produits bapesa nga, bapesa nga kisi moko eza na ba bi eza pona kopota libumu et puis pona ko aider. En tout cas ça va. Ça va vraiment. Donc soki neti biso bana basi ekangi ti liboso. Yo mo tango osokola, o comprendre parce que tant osokola to se kotisa mwa musapi, bo excuser, o comprendre que kisi esala. Parce que soki biso na sima kuna efongwami nyonso efongwamaka. Très bien. Efongwami na sima, efongwami liboso. Alors tango na bang, na bakaki kisi oyo, ekangi nga na sima, ekangi pe ka liboso. Nga kutu lelo eza 4e jour na saela. Okay. Mais je pense que ata ne naza indisposé, mais ndenge nga asalelaka ba nani ya kotia na kati, nazokoka kokotisa te parce que naza ya kokangama. Donc na place tosalela ba matiti et tout, ekopesa yo ba problème na ba rein, ba problème na col kuna, ekotisa kotisa ba makambu, de préférence kosalela kisi oyo oza na ba précision nango. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Karine, Oui, chérie. Babenge ba marié basi ba bili. Hey! Otango. Tamponi, si pe mon nyoso monani te. Ok, feti bonanga. Nazipa kote ni. Eh, te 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 Karine. Ah. Ok, feti bonanga te. Na yela ya ba produit banda kala pona ba tampon wana. Savon d'ici. Pembe mwindu akosokola ngo c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissure cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dixie. Toujours. Donc moi je préfère ça parce que na ça le 4e jour et je me sens très à l'aise ba mikusana pe banda ya eza pe souté et longoli yango nyonso. Wana pena naza nango na ndako na tikali nango 6. Donc ana ozonga na pokwa vu que naza indisposé yango na dosé na tiete mais soki na 6 ba période nanga na na continuer au sel. Donc eza vraiment bien makasi eza na ba témoignages il y a bien pour biso oyo tosaleli yango wana. Donc nasalelaka pommade wana. Diazolex. Diazolex. Donc nasalela yango, nasalela yango na libumu, na osalela yango pe na ba fesses. En tout cas vraiment ezo tenir ba fesses nanga ezala ya ba fesses agitation Mai, te. mai te, to kobanga. Donc ezala Ezala pete, pete fermi, te. asi pe, na so Eza asimbi. pena bien sûr, papa pa simbi, o senti pena ke naza Asimbi très à bien. l'aise. Donc na sens wana. Yango moni yango ezala makasi. Oyo ya ye ezala bien, eza lokola basala te, nga basala te. Donc ba produit na salelaka eza ya mama. BBL te. Te, BBL te. Nga salela BBL. Mama Pichou, nalingaki na zonga opesa biso mwa explication par rapport ya makambo ya lobi babloka kobaka baka. Oui. Basi komela mela bimela mela bibaka baka. En fait, souci ezalaka po base ya po ba papa biso ba africain tolingaka mingi mingi. Base Bassin. lokola ya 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 Karine ya Mado. Papa, soki, excusez-moi, Vincent. Mais c'est important. Soki omeli yango ezopesa nzala. Hein? Donc so omeli yango précision. So omeli Ezo kutu te, stimuler appétit. obaki. Obaki. So obaki oyoka pena nzala oyoki appétit. Donc so oza na difficulté ya kolia parce que pota libumu ememaka appétit. Oui, oui. Pota libumu elengisaka makolo, pota libumu ekataka mokongo, pota libumu esalaka moto azala mal à l'aise, okozala pe ba mosusu epesaka ba fièvre, ba kosanza et tout. Donc soki obaki yango omona ke ba biloko wana nyonso oyoka yango te. O se sentir pena à l'aise, o sentir pena te, nazalaki boye te, nakomi boye ndenge nini. Et puis epeso appétit ya olia, olia bien. Donc bato bazalaka na ba régime, tosalika nde tosalaka. Okolia ananas, okolia pastèque, okoki kolia ba pain sec wana nde toliaka, okomela mwa jus po ekango, mais bao baliaka fufu. Donc olia penza kitoko avec appétit. Donc soko obaki yango, en tout cas vraiment Kosatana te te nabima na oya olia na 12 heures. Yo nde okonyokoma kote okende donc faut lia mpenza. Mama Bichou, Oui, Vincent. Souci ya bandeko basi eza kaka mpo basinga yango ya minene lokola Karine ya Mado. Oui. Mais baconséquence pene ezalaka nini mingi na babiloko ya kobaka baka etant que munganga? En tout cas, en tant que munganga, s'il faut en répondre, Vincent, bibaka baka, ce qui est grave, tout ça qui enquête moko awa na Kinshasa. Ba jeune fille, même ba maman, bazozwa ba produit oyo tobengaka ba cyproheptadine, kombo ya kala na koloba périatin. Bazwi ba, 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 ba super appétit, bazwi mwa ba produit ebele ebele, ba vitamine B complexe, ba tuti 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 yango akomotungola yango akomobaka po bassin evimba. Non, en tant que pharmacienne, na kopekisa ba pratique wana parce que l'air pharmacien asali kisi ebimi comprimé, eza po amela yango na monoko. Ba principe actif oyo tosaleli, ba véhicule oyo tosaleli po ebima comprimé eza destiné ya monoko, eza te ke po otungola yango to okotisa yango na ndenge ya liboso na vagin, parce que ekomemela ba conséquences. Yango tozomona ba génération na biso ba problème mpenza mingi ya stérilité ezali, ba problème ya ba myome, ba kyste, ba fibrome, ba pratique wana ezomema ba maladi ebele ebele. Po kisi ngala ya nasali mpo namela yo okomo ochange yango posologie, eza sous normal te, ekopesa ba conséquences ya mabe. Peut-être tout de suite ekose manifester te, mais à la longue okoremarquer que eloko ekomi ndenge wana. Donc eza vraiment mabe, il faut totelemela makambo wana, kosalela ba biloko oyo eza étudier, oyo laboratoire esali recherche et travailler nango ebimisi kisi. Mutu soki aza na mposa koya monene, bon, soit aluki stimulant moko ya appétit, azolia na ye normalement, aye na ye monene. Mais oyo ekomi pratique ya ba bassin ke baka nini boye, sala nini boye, wana vraiment tozo condamner yango mpo eza mabe. Mais sikoyo na oyo etali makambo kaka oyo ya ba bimelamela oyo bato bandeko bakomelaka. Bandeko mosusu balobi surtout mpona hémorroïde, on dirait limbisaka nazala un peu moins direct. Pas de problème. Balobi c'est comme si bino bandeko bozala bakisi oyo ezotraite yango nde boye na campagne ya kobouleverser un peu mwa mayele ya bato. Babi ntango ya kala, bapapa na biso toyoka bango hémorroïde te. Mais on dirait mopepe moko boye boye nango ekomi kaka hémorroïde, hémorroïde, ce qui fait que ba jeune mingi baza sous baza sous sire na bango te. Amomonaka ye po asala rapport sexuel, il faut kaka amela eloko parce que bayebisi ye ke ba hémorroïde eza trop, bato mokongo kokatana, akoki kaka mwa douleur ya moke na mokongo, azobanga même koaffronter motu. Tala te nde Karine ya Mado batali kaka nzoto babi awa na hémorroïde oyo bato oyebisa biso, donc faut na mibebisa kaka. En fait, on vous accuse que bozosala campagne moko ya kobebisa mitu ya bajeune mpo babanda kokóma bato ya bimelamela. Non. Message alobaki hémorroïde mpo kala maladi wana bapapa na biso bayebaki yango te. Te Vincent, hémorroïde ya maladi ya kala. Nga na je me rappelle bakoko bazalaki kuta na habitude, soki amoni ke soki ole mbala moko ke toilette, il faut azwa makasa tomate atuti abaki yo. Non, hémorroïde ya maladi ya kala, baparent na biso na yaka kala baza kosalela babiloko wana. Baplante ezalaki, ayebi ke soki abaki plante boye ekokalme yango. Eza jeunesse nde eye kobebisa makambo parce que bimelamela wana, bibakabaka wana nde yango eye koprovoke bamakambo mabe. Donc biso tokokondane kutu nde jeunesse actuelle oyo eza na koyoka ke esala nini boye, pakola eloko boye, tia eloko boye, nde yango ekomomela makambo. Mais hémorroïde ya maladi eza maladi ya kala, donc ezali koexiste banda kala, mais nos parents savaient comment bakoki kotraite yango. Karine, oza mwasi, tozosala émission nde tolobi toza un peu moins sans tabou. Banoko bakoma mpo aya famille bebisa. Est ce que c'est important mpona yo mwasi mpo ozala satisfait kaka noko famille bebisa? Bon, en fait, yango na ndenge leader alobaki abomo kaka. Nabomo kaka. Na complété Vincent, tozomona na lelo na ba na ba boutique, okoti mpena bomoni bamélange ba whisky ntango mosusu 4 place moko ekomi 28%, bazwi babakisi ya biloko moko batie dessin ya mwana mwasi, donc moto ameli na motu ekomosala crampe. Est ce que c'est important pour toi? Pour moi, c'est pas important, mais comme tolobela na cas général, mutu na mutu aa na façon na ye oyo azwelaka likambo. Problème eyeboma biso bana mboka to bacongolais en général eza kaka ke toza na mwa complexe moko boye. Soki moto ayoki likambo nanu a verifier te abi te nga pe nake kosala peut etre esa nini esimba. De preference kosala eloko oyo mutu aza corps medical ayebi consequence ya eloko azo pesa yo. Eloko wana soki eza nango na consequence te omeli c'est bon. Mais biso ba congolais tolingaka na biso bongo te faut eloko moko esala rapide rapide omoni petite wana ndenge aza bongo soki nazwi ye pena lelo faut akufa faut asentir pena ke nga nayaki eh, donc mutu mpe akokufa aza te mutu akokufa aza te problème eza ke c'est traité d'abord. Voilà. Hémorroïde eza hémorroïde hein? Hémorroïde eza bo excusez nga hémorroïde eza eloko oyo ebebisaka nanu mutu na kati. Oui. Ah, donc na kati obanda oliama na kati ozoliama na kati ozoliama na kati après okomi osentir baeffet nango na sexe na yo par exemple ata biso basi esalemaka omoi ata mosusu papa ayebi biso mpe ke nga nakotaki na santaki nde ozalaka te. Pourquoi? Parce que oza déjà ya obeba. Alors ba jeune garçon na place ke tomela bimela mela ozwi whisky moko osali mélange whisky moko babengaka kombo nango ekimi nga yaka jaune boye. Donc mwa mobali so amelanga bi lelo kote na okende te kafe ko mikutu ta bi nene na osangisa ngo fona tiango mwa kafe ndambu omoni eh donc yoka bakombo ozomona tanga siko mobali moko boye ozele peut-être na chambre omoni mobali moko aye ayebi so na meli robot. Intention no ezani mama moral ekwei ti ameleli nga robot ana idea nini aboma nga abebisa nga to nini nyonso wana eye yo na mutu mama ata bisengo yango bongo bosala eza sous bien te totika bimelamela c'est pas bien neti soki oza mobali. Est-ce que eza bino ba fille te ko traumatiser pe bana mibali? Non, nous on traumatise pourquoi? Trop faible d'ailleurs na lembi na ngai. Est-ce que c'est dur la vérité eza mabe? Est-ce que c'est dur la vérité eza mabe? Soki mwasi ayebi soki nayoki yo bien te eza mabe. Mais kasi okende recourir na ba produits wana. Non, ko découvrir. Mais oui, leader, obakisa na eloko mais toza entre bana mibali. Il faut koloba makambo vérité. Oui. C'est-à-dire que naturellement ndenge Nzambe asala mobali ya liboso azalaka na ngonga te. Ya mibale nde azalaka na mwa ngonga. Sikoyo ya liboso wana azalaka na ngonga te, mibali mingi bakoma mpo asatisfaire mwasi alinga trike ya liboso wana. Voilà. Sikoyo ngai réponse na ngai eza yango. Omoni nga mpe na mwana mobali nakutana mpe na baka nakutana na baka tozosolola tozosolola nakutanaka na baka problème tozo yango eza nini ntango osala calcul ke nofo nazwa ya mado nakende naboma ye pendant que tu es malade. Très bien. Ah oui, hein? Pendant que tu es malade, soki oza besoin oboma ya mado, va te faire soigner. Voilà. Va te faire soigner. Tala nzoto na yo, est-ce que naza problème nini? Munganga azali. Po bato balingi consultation, balingi check up te. Oui. Ozo komona? Talisa nzoto Vincent, soki nzoto yo oza bien, bopikiliki. En tout cas, okomata ti obanga nzoto ya mado te. Mais obanga po yebi ke je suis malade, tika nazwa Robocop, nazwa XO, nasangisa bakoma soki nini? Bakoma nini? Serex. Soki Serex. Ekosimba nango te, ekosimba te, ekosimba te pourquoi? Parce que tu es malade. Tu es malade. Moi, mwasi aza na droit ko déclarer kabi que te ngai nasepeli te ntango abino kosepeli te ntango ayabi soki nasepeli te asepeli te apporter solution te ça aussi te solution kuta pa na yo moko attendez solution kuta pa na moko parce que pourquoi ye asepeli te mpo ngai naza faible. Pourquoi je suis faible? Parce que je suis malade. Et c'est simple. Va te faire soigner. Très bien. Va te faire soigner, Munganga, va te faire soigner. Maman Pichou, est-ce que na moi ba cas to loba oyo ezala ba faiblesse sexuelle, ezala ba éjaculation précoce. Oui. Tozo beta masolo ya ba soins intimes, est-ce que na ba cas mibali vous nous rassurez que généraliste diazostimile et qu'on ça va faire dans Avant cela Vincent. Ouais. Bimela mela. Parce que ndenge leader alobaki awa azalaki na 20, 21, 22 ans. Oui. Ameli quand même eloko. Oui. C'est vrai que dérangeaki ye, mais est-ce qu'à la longue okoze pe problème? Oui. Lelo akoma na faiblesse sexuelle, akoma na Oui, bimela mela ba plante eza ndenge ya lobi asangisi nzete oyo asangisi nzete oyo asangisi nzete oyo ameli. Azeli effet ya érection air wana eye te. Eye koya après. Donc ezalaki effet moko retardé au fait. Très bien. Soki ozo continuer ndenge wana obanda ozala na ba ezalaka nayebi papa moko akufaka bongo hein, ameli ba nzete aphrodisiaque ebele akoti na érection, érection ezokita lisusu te. Babengaka yango priaprisme. Donc otelemi mpenza debout congolais, eyembi ti ezokita te. Même soki okutani na mwasi, ezokita te. Esengaka na ndenge ya médical basala ba incision, de faut bakata yo, bakata yo mwa banzoloko mpo makila ebima, mpo verge na yo ese relaxe. Sikoyo ebomaka. Bimelamela wana eza malamu te. À la longue, soki omesaka komela, omeli, omeli, osangisi-sangisi biloko ndenge wana, oke na match, match eleki bien, oke orépéter yango lisusu, esalaka l'air nini ezomata, pic ezomata, emati, emati, emati ti après eya kokita. Nakutana na baka wana ebele que mutu, en tout cas, ata ameli kisi yango ya ndenge nini, effet ezalaka lisusu te. Vraiment, batterie eza à plat. E bato ya ndenge wana ezwaka temps mpo totraite bango. Omona ye mosu akomela deux ou trois, trois doses mpe ya traitement mpo abanda sikoyo koreprendre baérection na ye. Donc bimelamela eza mabe parce que tout excès nuit. Même mai, nga naloba yango toujours, même mai kaka oyo ya pamba oyo, soki omeli yango en excès, eza mabe, ekopesa baœdème. Mai, mais voilà pourquoi soki omoni insigne ya bamédecin, ya bapharmacien, batiaka kopo et puis batie nioka, c'est pour dire que kisi eza à la fois bien et puis eza mabe, na sens que soki olekisi yango, ekoboma yo. Nde signification ya nioka wana, escula mpe wana, signification nango yango. Ndenge docteur alobi, parce que omoni, nga nalinga esika toyosola, fo bato bazwaka mpe na mwa koseka. Bien sûr. Très important. Mai ozomela na kopo eyobongo te, mais dinda na ebale, mela eba dinda te. So obi moni ekomi tout excès nuit, obomi na ebale, omeli meti odaye. Ekomi tout excès nuit, mais na kopo okomela boye, ekoki, ekoki, mais bwakama na ebale, babende okobenda. Docteur, une question avant ozonga na question Vincent. Eza na bato mosusu, tolobelaka bajeune, tobosana bapersone âgée. Abala, aza na mama, bazalaki na bango bien, mais après ye bamaladie eronge ye, maladie ebele, batension, badiabète, emema mpe faiblesse sexuelle, je pense. Oui, bien sûr. Alors moto ya ndenge wana, il faut asala nini? Mpo mama azali, ta mosu mama aza nano jeune, mais ye mpe aza na posa mama aza satisfaite. Sikoyo akosala ndeni? Moto ya ndenge wana, eloko quand même. Oui, moto ya ndenge wana akocontacte biso, tokopesa ye traitement, tokopesa ye traitement ya Diazostimule ensemble, Zingenalis, vitamine E na Zingenalis suppo, e tobakisi crème Borex. Soki alandi traitement na ye normalement, akozongela bafaculté. Malgré bakisi wana, akozongela, akozongela mpena bafaculté na ye. Oui, eza traitement, parce que biso c'est abusivement. Nde nalobaka, Diazostimule tokomi yango stimulant sexuel, ezobima ndeti ke soki omeli yango mbala moko estimule. Non, Diazostimule, c'est un traitement, ezopermettre yo okoka koreprendre bafaculté na yo ndenge ozalaka na heure ozalaka na 17 ans. Ekendaka koagir na niveau ya axe hypothalamo hypophysaire, estimule bahormone wana mpo epermettre yo ozonga ndenge ozalaka. Soki ozongi na yo normal, oza na besoin Quel que soit Diazostimule te. L'âge. Quel que soit l'âge. Mais Frank, nga na oyebisa yo, bakoko na biso, tomonaka bakoko te, koko mais abotisi jeune fille. Bakoko bazalaki ya mosusu aza na basi 5, 6. Bakoko bazala kosala ndeni? Non, quel que soit là, eza justement bimelamela wana, whisky oyo osangisi, okomi ozwi soki Robocop, soki olava alobi. Basangisi yango place moko, Yango batie na wana canette moko ya moke boye, 30, 50. Mais eza mabe. D'ailleurs ozokende koexpose mpe lisusu foie na yo. C'est grave. Ozo expose barein na yo, parce que alcool à 28, mais wana eza liwa, wana eza vraiment liwa. Donc Vincent, oza na question mpona docteur? Oui, Oui. Vincent, s'il vous plaît, question. Rappelez Question nga mpona nalobaki docteur. mpona bandeko oyo baza na baproblème ndenge leader la balobi. Soki oke epai ya Karine, epa Karine ya Mado, okoki te. Yeba koza maladi. Sikoyo moto aza maladi ake, bayebisi eke non, éjaculation précoce, babiloko tu ya babengaka nini, frigidité, babiloko tu eza lié na baproblème oyo biso mibali tokozala nango mpona oyeba kosatisfaire mwasi. Est ce que Zingilalis na Diazostimule eko rassurer population nini na mpona bamaladi ya bongo? En tout cas, toujours rassurer population que Zingenalis suppo comprimé, Diazostimule, vitamine E, crème Borex ekozongisa bato wana bien. Oyo eza ke vraiment akokaka lisusu makambo te, soki alandi traitement ne bien, nde nazo répondre, akozonga bien, azongi ye, akozala na besoin lisusu ya barobocop wana te, ya ba xor te, akozala na besoin nango lisusu te. Voilà. Ah. Et puis ndenge Stema oti koloba. Bandeko oyo baza na basouffra na maladie ya diabète, Oui. en tout cas toyebi ke bakoma Baza na na problème ya difficulté faiblesse, ya oui. kosatisfaire mwasi na mbeto. Oui. Alors esengaka mwa bandeko ebele bamosala barecours par-ci par-là po mama fo azala satisfait. Solution nini CRMT abombeli bango bato ya Toujours yango nazo répéter mpona badiabétique. Tout d'abord, tokolanda ye mpo tostabiliser taux na ye ya glycémie na diabéwine. Ok. Et puis tosoumettre ye na traitement oyo ya zinginalis, sipo zinginalis comprimé, diazostimile, mpo areprendre bafaculté na ye sexuelle. Omoni, akolanda traitement wana. Dès qu'alandi traitement wana, c'est correct. E badiabétique mingi, surtout baoyo ebandi sika, toréussir mpe na koeffacer yango. Elongwe mpe? Oui, tostabiliser sucre na ye vraiment. Alanda traitement ya diabéwine na vitamine E pendant 3 mois. 3 mois. Sucre na ye soki ekomi stable, abandi sikoyo korespecte kaka régime alimentaire et après totraite sikoyo mpona problème sexuel. Donc CRMTA aza vraiment na solution par rapport à baproblème wana: diabète, hypertension, faiblesse sexuelle, frigidité. Pa basi, mpo tozo soulever kaka problème ya mibali, Mibali. Mais biso basi mpe tozalaka na Tozalaka problème mo problème ya sérieux. makasi. Basi ebele bazalaka ke afandi 15 ans, 20 ans na mariage, mais ayebi ndenge nini bajouissaka te, ayebi orgasme te, aza frigide, aboti mpe bana mais ayebi te kosepela ezalaka ndenge nini. Eza maladi. Basi wana mpe tosoignaka bango juste kaka na trio wana natangeli bino. Donc CRMTA aza vraiment mpona bino, mpona kotraite bamakambo wana nyonso. Alors bakozwa bino ndenge nini, docteur? Baréférence, banuméro de contact nyonso wana. En tout cas, toza na Kinshasa, toza na centrale ya distribution na biso, eza na avenue de l'Université numéro 123, entre Yolo ezo na Kapela, na katikati wana, na arrêt station, okokuta biso wana. Et puis bato oyo baza libanda, todistribuera bango à partir ya Canada, Montréal précisément. Tosalelaka baagence ya expédition ya kotransite bacolis. En tout cas, partout oyo bato bazali, partout oyo bacongolais bazali, bakisi na biso ekomaka. Banuméro ya contact na biso eza affiché na bas de l'écran na bino. Banuméro nyonso eza na WhatsApp. Soki bocontacte biso, tosalaka consultation na téléphone et puis okomeli yo kisi. Soki olandi traitement bien, généralement, en tout cas bato balandi traitement epa na nga, baréférera biso toujours bato mosusu et toréussir yango. Naza kosekisa Vincent ya korestaurer bacouple ebele oyo ekomaki vraiment ya kopanzana. Toréussir yango grâce ya baproduit oyo, grâce ya CRMTA. Toréussir ya koreconstruire bacouple wana, ya kobotisa mpe bacouple mwa ebele. Tozalaka plus na comportement. Tokomi na suka, je pense, la celle. Docteur, moto soki aye, osoumettre ye sous traitement pendant 3 mois ndenge olobi, par exemple mpona badiabétique, soki esili, est-ce que il faut azonga mpona contrôle ou bien suivi nde kozala su ya combien de temps mpo ayeba mpena ke c'est bon, la maladie est partie? Ok, traitement soki esili, tosengaka moto asalisa baexamen. Osalisi baexamen mpo osala contrôle. Ndeti bato baza na problème ya bamaladie ya prostate par exemple, napesi aza na adénome prostatique, avant badétecte yango, asalisaki examen oyo babengaka PSA. Elobi ke prostate na yo eza ya kovimba. Tosoumettre ye na traitement ya diabéwine toujours. Alandi traitement na ye pendant temps oyo tokodétermine. Après traitement, tosenga akende resalisa examen contrôle wana mpona kotala volume na ye ya prostate, est ce que ezongi normal. D'ailleurs, ye moko, à partir ya basymptôme oyo aza koyoka, akomonaki basymptôme edisparaître. Mais mpo tozala sûr ke traitement esimbi, il faut akesalisa contrôle wana. Po baoyo ezalaka se ekomi déjà molai, edéveloppé déjà, ekomi osengaka opération? Bon, na cas wana, en tout cas, nakozala nga na scientifique, nakoloba te ke soki esengi kaka intervention chirurgicale ke esalisa opération, y a pas de problème. Mais soki eza ebandi nango na ebandeli oyo esengi ke tokoki kotraite yango même en son début, cancer ebandi na ebandeli, tokosauve moto wana, totraite. Mais soki ekomi déjà développé, esali bamétastase, esali nini wana, tokosala miracle te, ekomi likambo ya Nzambe et puis na traitement okolanda. En fait, c'est ça. Vincent. Voilà, merci beaucoup, Mama Pichou. Karine, yo moto osaleli déjà non, Zinginalis. non, non, Zinginalis Na Diazolex. Na Diazolex. Okoyebisa bandeko basi nini oyo ntango bakotala oyo bakolulaka En taille fait, na yo? biso bana basi, so ozolula taille na nga, taille na nga eza bien, mais il faut oyeba ndenge ya koentretenir nzoto. Nzoto toujours esengaka, il faut koentretenir yango. Ntango oluka ozala na bassin ya monene, bassin moko evanda, ezala bien, so olati elamba ezo dessiner et tout, faut oyeba nde nini ya ko entretenir nzoto. Donc contacter ba numero oyo batie, okozwa pommade wana et puis okozwa na kisi ya kobaka po ekanga yo liboso, ekanga na nsima. Ezalaka mpe na ba problème ebele, ozoluka ozala nango mais supporter ba caprice nango. Donc c'est un peu ça. Elo esalaka na support, na koka ko supporter taille na nga vraiment. Eza pommade wana oyo ya maman, kombo na yango Diazolex. Donc Diazolex yango nasalelaka ata na ba video na osala na ndako, ba petit video na nga nasalaka, na olakisa bino ndenge nini nasalela yango, napakolaka yango et tout. Donc merci beaucoup. Mais moi conseil mokie mpona ba papa lisusu, ba papa ovandaka na kiti journée mobimba aussi, so obinaki emata na ngomba esimba te. Donc faut osalela kisi, obaki o se sentir oza à l'aise. Ba chauffeur, ba maçon, donc bato nyonso oyebi ke osalaka mosala makasi makasi, surtout kotelema. Biso bato toservaka na bar, ozoservir bato nyonso wana eza mosala, ocharge bamasanga nyonso eza mosala, type ya mosala nyonso faut oyebaka toujours koentretenir nzoto mpo okende olobaki ngai na échouaki. Awa okoéchoue te soki olandi traitement à la loupe ndenge baoyebisa yo ke sala boye, ezongisa boye, ezongisa boye. Mais so osali ndenge yo oyebi nde oloba na échouaki. Mais biso nyonso tomeki na nga na échoué te. Très Po bien. match eza normal. Très bien. Donc kutu papa akoti akamwe te. Voilà. C'est un peu ça. Leader Lava. Avant Lava azali maloba. Docteur. Oui. Papa bazalaka après boulot ndenge Karine alobi, na nalingi nazwa ye omo asisi mosala na ye after. Ayebi ke façon parler, bon, abeta mwa bok ya normal. Mwa bière, mais comme lokola habitude en fait. C'est-à-dire qu'il faut azala na mwa alcool na mutu po ye azala à l'aise. Est-ce qu'il y a inconvénient ça? Inconvénient eza makasi parce que bato mingi bakanisaka ke alcool ezalaka lokola stimulant sexuel. C'est faux. Alcool au contraire ezoko affaiblir yo. Soki nameli whisky, Naza dans le bon. Lokuta. Nabeta bière brune. Nabeta mwa nini. Ezo kutu ko affaiblir yo makasi lisusu. Soki omelaka alcool, mela yango na modération. Oza à table, omeli mwa verre ya bière na yo, mais que o exagérer nango, non, pas du tout. Ezalaka vraiment illusion que alcool estimulaka côté sexuel. Lokuta. Eza vraiment illusion bato basalaka. Mela yango de façon modérée parce que ekorendre yo euphorie wana, yo ozokanisa ndeti ke okomi makasi. Or oza faible. Donc alcool eza nango te ke oyo estimulaka te. Soki ozomela yango na modération, c'est correct. D'accord. Oui. Leader Lava. Oui. To retenir nini? En tout cas ngai eloko na nakobisa bandeko oyo bakoki koretenir par rapport ya CRMT, hein? CRMT ya eza ke tout le monde est malade. Tout le monde est malade. Est malade. Tout le monde est malade. Un, check up. Vérifier. Oyo ozo moko oza bonne santé, ozo kumbaka. Oza bonne santé, okende ya mabe. Oza bonne santé, okei hyper. Na kati oyo te, musicien moko ya mboka na biso Ibrator ayemba na nzembo na lobi chauffeur a vérifiera mafuta na mutuka na tongo. Ba vérifiera santé na ye te. Akesala AVC na volant. Voilà. Ozomona. Eza ba conséquence ya koboya ko vérifier santé. Parce que ozo vérifier mafuta. Ça va bien, ça va bien. Pas bima, pas vérifier. Ah oui, Parce hein? que Oui, mais mais c'est que santé Ah oui. na mboka Mais oui, tcheka. et, et, Ti akesala AVC na volant. Tongo nyonso, Ah oui. c'est très fort. Mpona tala. Oui, chauffeur Mutu nyonso. na vérifier. C'est vrai. Mai, il est très nyonso. Ok. Est-ce que vérifier santé na? Voilà. On m'a Okesala dit, AVC. Robo Maroc, là-bas, que Nzadi. Ozomona. Tout le monde est malade. Oui, hein. Kosa le yengete, kosa, gros te, tu es malade. Va te faire soigner. Merci, leader. S'il vous plaît, Vincent, Oui, toi, narobakisa, ça s'appelle narobakisa na likambo leader lava alobi. Tozala na ba cas mosusu ya diabétique, hein. Aza diabétique ignorant. Ayebi te ke aza diabétique, asali malaria par exemple. Omoni biso awa na Congo, mingi mingi moto so asali malaria, oh te, bazongise mai, ba perfuser. Bazwili yo sérum glycosé, babandi perfusion pa to ya glycémie emati ti 450, okoti na coma diabétique, okei. Likambo lava azoloba, mingi mingi tozalaka na habitude ya kokende hôpital soki vraiment omoni ke ça va pas. Okomi ya Nde, kobima. ouais, nde oki hôpital. Non, à l'occasion de rien, okoloba ke même une fois le mois, oke mpenza kosalisa ba examen na yo nyonso, bacheke yo. Peut-être bako découvrir eloko moko oyo eza ke bakoki ko traiter yango le plus vite possible avant que ebanda kosala yo ba dégâts. Donc ndenge alobi ke tout le monde est malade, c'est vrai. Il faut tout se faire checker oyeba nzoto na yo. Biso basi par exemple, soki oza na, na problème ya infection urinaire, manifestation na yango ezalaka mbala moko te, hein. Ekozwa yo 3, 4, 5 mois. Après okoma oyoka ba mikusa na, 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 na système, okoma osala ba urine moko très jaune, okoma oyoka okomi mai mai, okomi or infection ezali déjà bien avant. Soki okendaki ko se faire examiner, bakoki ko attaquer yango noki et puis ekoleka nango. Et puis na problème ya infection na kobeta zu sete na bandeko nyonso, n'est pas kobanda traitement ya antibiotique soki oyebi kokata na yo traitement, parce que wana ozo rendre mpenza ba ba bactéries très efficaces, donc opesi bango so makasi fois 5. Soki bazwi yo na infection, quelle que soit infection, infection urinaire, infection pulmonaire, avant obanda traitement na ba antibiotique, zala sûr que traitement na bandi na osilisa yango, sinon ozo se créer résistance na nzoto et eza bien te mpona soki okwei su maladi oyo akozwa traitement ya bien. Très bien. Nazo aussi parole. Merci beaucoup. Et puis, il faut signaler, nous, le tout à l'heure, que Mukongo passe sur toutes les infections. Te, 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 Mukongo passe sur toutes les hémorroïdes. Et qu'on a infection urinaire, et qu'on a le problème à rhumatisme, et qu'on a la arthrose, arthrite. Il faut se faire examiner. Dans les symptômes, on est au tangara, mukusana anus, mukongo zo katana, ba genou zo lenga, ozo, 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 ozo lâcher tout le temps, donc ba gaz, ozo, ozo boire ba gaz tout le temps. Manque appétit, soki oke na sel à peine ozomona mwa sel ya moke moke moke, oke na toilette, wana nde eza ba symptôme ezolakisa ke eza hémorroïde. Epa mibali epesi ba faiblesse sexuelle, wana symptôme, mais mokongo mpasi nyonso te nde eza hémorroïde. Voilà. Merci beaucoup na Mama Pichou, merci na leader Lava, merci, merci na Karine Amado. Et puis na bandeko batali biso Mama Pichou pour na mituna pe koyeba nini rozwa ba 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 kisi numéro na bango eza affiché au bas de l'écran, vous pouvez toujours vous contacter pour na ba question mususu. Franck Stemay. Merci beaucoup Vincent, à toi et merci également l'équipe technique. Parou Sessao, Merveille Mampoya, Chaton Kolo et puis Maël Sadiki. Tout ici na biso entretien spécial. Tokotiango kombo nini? Entretien spécial. Entretien spécial. Entretien spécial. Entretien spécial CRMTA. CRMTA. Merci beaucoup. Allez, à très bientôt. Au revoir. Merci. Okay, bye. Au revoir. Je suis docteur Pichou Tondele, pharmacien de formation. Je suis formée à l'université de Kinshasa à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturels. Babenge ba marie basi babili. Hey! Otango. Tamponi, sipi yango nyonso emonani te. Ok, feti boye nanga. Nazipa kote ni. Hey, te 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 Karine. Ok, feti boye nanga te. Na yela ya ba produit banda kala pona ba tampon wana. Savon d'ici. Pembe mwindu akosokola yango c'est sans problème. Dissure collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissure réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissure cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dixie. Toujours. Qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te, boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h ti na minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy le Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, 1er rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font 2 fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Au Tietembe, au Moniango. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura.